Bonjour la famille, c'est toujours Guimas na kacha chronique de Net TV. Fali a qui mi terre. Précieux oyeza na terre lilo. Mou pepe oyeza na terre. Pona makambu ya inosbi. Fali ye moko a bangi terre, a bangi mou pepe. Angaye. Nzo kandeza la kiloko te Fali. Muto zo bi misale kan sembu moko kaka fit na awilo longomba moko meyoza na ba oza na album mobimba moko miko shanje na badati falo za la kande timbere moko bubanga kande boye atuka bambote na bino bande ko nanga boza pale partout dans le monde boza la na Belgique boza la na France boza la ka video na chewana esika nini komba cage entre tigre na aigle zo salema boza la tina sukeza ka quelques secondes kaka. Melo na koloba botali depuis plus de 3 ans oti koleka mutu na mutu ti na ba impere semaine passée yo bango pe ba lembi koyoka makambo ya Fali poupa ba, bango pe ba bazalaki obligé ko se décharger koloba vérité que Fali aza mutu ya ba monotonie. Fali azoko kasu musique te tozalaki koyoka mingi Fali ba série oyo ba fere ba héritier ba inosubi bazalaki na banzembu te na terrain toyoka ki Fali me ba série oyo bata oyo fere abimisi dynastie na ye héritier abimisa ki nzembu mianji mi demo inosubi abimisi mortel 6 Fali azoyoka na isusu te banzembu ne komi koyoka na ondire monotonie kala blaze ko ebisa bino ke Fali abeta ka monotonie boze ko chela nga tembe batu ba finga nga ko finga. Melelo sika grâce ya banzembu ya bato ebele botiana no banzembu ya inosubi diversification wana boyoka ba creativité oyo inosubi aza kuchana ba muziki na ye fasona ya kusala makambo ame melabizo pe clip ya qualité mususu dimension mususu lelo sika erbo che banzembu nyoso ya inosubi si le terrain boche mortel 06 bobakisi muselu boche dynastie botie nani miange mi demo bosa la sika ba comparaison na ba album ya ba bina file wana bosa la ngo comparaison nde boko comprendre ke Fali azamu tia monotonie mesika bino kolobaka vérité boko bozoko kate pourquoi lelo so Fali azo yo kabiso soki lelo Fali azongi studio soki Fali a bangi kobimisa album c'est parce que azo yo kabiso azoka ba makambo tuza ko lobela ye ba maloba tuza ko bimisa pona travail na ye travail ya Fali e komi ba makasi za na se par rapport ya kombo na ye kombo ya Fali etambola mingi me musala na ye ekendeke pa ite ezaka ya ba communauté pourquoi parce que monotonie eza mingi so bo compare ba nzembu oyo barumba to bakarumba za pam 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 meyoka barumba ya Richota nabe o sentir faso za koyembela ba diversification ya ba son ya ba rythme o ko sentir ke mutu oyo azwa kita na ye ava memela biso nze disque bozo mortel 06 nzembu 15 ba nzembu nyoso za différente d'une autre d'une autre à une autre nous sommes différentes mais ce qui te dit il a fallu pour pas bon vu que l'album n'est pas tout costé bon ça peine c'est bon ce qui album n'est ce qui gold banze vous besoin bater il y a ou pas ya tokos 1 nous sommes bonnes n'est à tokos 2 nous sommes bonnes et ça ce qui y a gold nous sommes zoé banaté puisque nous sommes bisangisa sangisa nous sommes couleur moko mais ba oyo baza ko travailler baza ko sala moyenyo soba memela biso eloko ya sika chaque jour mais allo allo kirasia ya tigre de la musique africaine mutuloko la inosubi ona benga ka bebetation moko mona mutuloko la ye communauté mobimba ya ba youtuber o baza stationné na Congo bangone bazo sala ondire baza ko boudeye inosubi akoleisa bango tu banda lelo ti lobi azoleisa bango azofutila bango na ba minerval ya ba ekole me bango ndi bazosala neti ko destabilize musala ya inosubi me sika lelo bozomona bo comprendre ke Fali ye sika ye moko akomi ko comprendre ke bino boza batu bokosaka ye soki bokosaka ye te bolobela ke verite nde abimisi albome oyo na date na ye puisque ezalaki deja prêt
mais soit les lots fallait à comme banga qu'obimis album na ye na marché, c'est déjà parce qu'elles ont yoka déjà battu bazo loba makelele les qui mingi yemo ko comme koyoka yango bobomba bomba mais yemo ko comme koyoka tellement que tozolo belango chaque jour yemo ko sentir que non awa faut na changer les lots fallait zongi studio azongi studio a keko retouché ba somo susu puisque banze mboze ko bimisa batu ba yoki yango eza ba, ot, ba banini ba ba monotonie sur monotonie et puis mutozana azana studio ya munene o ezefani na France studio munene mais azana incapacité ko bimisela biso banzembu ya bien ba rythme ya bien soki boyoki son ya ba musique ya inosbi avec studio na otoza ko mona na awilo longumba na kati to mona na damsope na kati mais ba studio wana eleki studio ya fali pupa na niveau ya poto ha studio ya inosubi wana ba star mene bazako ya kobeta na kati damso muto ba se, ya mutoza certifié na ba single belé ya ba diamant na, na niveau ya poto akota na studio ya inosubi ba yemba légende munene na ya musique ya Congo légende vivante bazami balé Koffi Olomide tozui pe nani avu aulo longomba wera son bakota na studio ya inosubi wana son ya inosubi son ya studio ya inosubi eza danger eza ba son o eleki Congo mobimba bazana studio lokola inosubi te studio ya inosubi eza numero 1 na Congo wana côté son côté arrangement makambu tu puisque nanu 1 ba arranger ya son ya inosubi bande kona bango ye moko pe aza arranger nde kone pe aza aza ko arranger eza biloko ya makila eza biloko ya makila fali makila ozana ngote oza mutu ya tembe oza mutu ya musique te mais certes mutu ba forma ka mutu pa ko ma musicien ba forma we pa ko fiolo mide yango tozala ka pe na fierté ya komona ke yoza parmi ba musicien ya Congo po o ba forma yo ozana droit ko chouete soki o échoué o koyoki sa kofiolo mide na biso légende na biso de tout l'état soni mais awa to nazo lobela kobanga na ko bimisa nzembo chachu oyo oyekola epa ya kofiolo mide obwaka yango wapi formation oyo kofiolo mide a pesa yo ochango wapi obwa osilisango kana de premiers albums na yo après des albums na libe bandeli ozonga okomaki na kao debu ozoko kalisusu te c'est comme si obosa ni formation oyo kofiolo mide a pesa yo n'oublie pas que ozalaki no simple danseur danseur ya pamba mais Koffi azio asukoli yo abongisi yo a formé yo okomo yemba a memioti na ba poto po okoma musicien kaka nini nde mutu asala kapo mutu akoma bien nini nde Koffi a okosa la po okoma bien parce que a pesa yo tout asala yo nyoso mezo kokate na ba musique lokola ba rumba olobi album neza album rumba ozana eza biloko yo na mutu oya ye na musique lelo ba vibrator ba sako beta ba rumba ya danger ba déplique ba soki nani oyo ba bina file ba zobeta ba rumba danger inosubi za rumbiste te ma beta top model danger ezana nzembo moko boy mir ya inosubi danger abeda shu danger mais yo mutu sika oleki na ekole ya chachu ya ekole ya rumba ozoyo kisa ekole mobimba soni na ba monotonie mais Koffi azamu tya monotonite Koffi azamu tya monotonite Koffi c'est un monsieur oya yebi ko mixer ko sakana namba na ba rythme ayebi ko sakana na bat na ba note mais yo siko fanda pemeni a Koffi Olomide plus de 7 ans mais loko ye oye nango penza après 7 ans ya formation ozomemela batu biloko lokola ba soki nini soki science fiction ozomeme la batu banzembu nazoe bate fali me ozoyo kisabiso soni zonga na baya ekole ya quartier late kende pa sam chintu ala kisayo koma kubayemba ka koma basala karumba
koyoka soni te kende pa ba ya wera ya kofiolo mide zonga pa ya inosbi kende ba bina file contacter bango avo mis album parce que inosbi azan nani rumbiste te mais top model ezan nzembu moko da ezan danger mire ezan danger sika yo banzembu depuis au sala des premiers albums album na liboso ezala ki a quartier laté ba pesa ko pesa lo ko pesa album yango simba ki ami balo mona ki sala ki net net mais après wana obunga na yo nzela obunga nzela yango fere ayemba sans interdit ke na nzela oyo baza ko pekisa zonga na nzela tala batu oyo soki ozana o créer rythme soki tokose memela biso rythme yango to s'adapter nango rythme yango pe zoye banate ozana rumba ozana tantôt ozana couper décalé ozobeta soki ba aneni R&B wana eza rythme te bota la rythme lokola afro congo wana eza rythme mutu a faut a créer loko naye a imposer yango na mboka. Et puis, il y a une capacité à faire des choses en Afrique du Sud, en Sud Afrique, en Afrique, en Amapiano, en Mémé, en Congo. Il y a un rythme, qualité à image, il y a un son, il y a un zembo. Inos B, ce n'est pas un musicien, il y a Pamba Pamba. Une fois, dans le siècle. Après tamu su 30 neto kozwa ino subi mususu ezana tozwa kofi il fallait ki ezwa tamu su plus de 40 poto ke ne kozwa ino subi après kofi ezana ino subi côté bato ya ba génie na musique côté bato ya mayele côté na musique après kofi et tombe ino subi sika poto zwa ino subi to kozwa après tamu su ba 40 sika boye bisanga lelonde sika ba ino subi ya sika azobota matam azo bazana ba papane bazobota ma uzobanga nini fali uzobanga nini soki uzobanga tika miziki ba tulokola ino subi soki alobe nzembo zobima ebimaka soki alobe nzembo kobima totikala jamais koyoka oh esala ki boye contact nini ndeza ki na programme te yo deja yo baki nzembo kobima pourquoi bimiti batu bazo somba nzembo yango te batu bazo somba prevente wana batu baza ko somba yango te yango boza ko zongisa date po batu basomba batu bako somba yango te soki deja ba nzembo oyo ekozala na kati zande ba bloqué ba science fiction batu bako somba te atukanga na sukela na zako ya kaka zanga mtu na bino Gilmas.